2012, mais nazolinga ngai, naboyaki na ngai yango te, okoki te. Voilà, c'est ça. Ouais, c'est ça. Ah. Oui, maison mère, faut ozala na patience. Ozala motema okita, olula pe te. So moninga avoyage, opesi ye chance. Temps eza temps. Donc nga mpe ta baninga mosusu bana voyage, nana opesa bango chance, bon voyage. Mais parmi baninga mosusu mpe bana voyage, banda koyesanga ke okotika no, tokochange orchestre te. Tellement nazalaki ndumba ya baorchestre te. Na ba non, eza temps par temps. Voilà, oyebaki temps nango mpe koya okovoyage. Nayebi ke ya Nzambe eyaka malembe malembe, mais temps nanga mpe ntango kobeta eolobisa bato. Yango wana temps nanga ebeti. En tout cas, c'est bien ça. Mais eza na eloko moko nga na olinga natuna, mpo oza doyenne, oza ancienne par rapport à bandeko nanga mibale, Ujana na Baloteli. Yo vraiment obandi kala, oki nde maître na bino Mao Majesta alobi lere boyokaka bato balobaka yango, badanseuse ebele balobaka yango ke ono badanseuse babimaka na baprésident, badanseuse babimaka na bamaître chorégraphe. Yo moko ozalaki wana, maître Mao Majesta mpe alobi yango, ebele balongwa longwa na bakombo na bango. Yo oza toujours lelo, okoki koloba nini par rapport à badanseuse wana? Bon, nga na oyebisa badanseuse wana, pourquoi pas ntango bazalaki na orchestre balobaki yango? Ntango bolongweka orchestre nde bokomi oloba. Maître Maonde aza na, tochangeaki mo batenue devant ye. Maître Maonde aza maître ya bamaître. Nandimi te bamaître mosusu ya baorchestre mosusu bakosala yango ke danseuse aochange liboso na ye. Non, maître Maonde aza. Et puis namona comment ambiance bozoseka ensemble, surtout avant l'émission, donc bozoseka, donc en famille. Te, no avomata podium funa nabima, non. Na orchestre na biso ezalaka te. Donc esala mosala na yo, tosa mosala na yo. Eza lokola nga nakata mpe bakoti ebele na maison mère. Tout à fait. Mais ntango navandi na bi Arena Grand Paris, nga funa misa énergie. Nga funa kende na Arena, namisa énergie nanga ekoma ye mosu, eloko mosusu nakoka ngo te, na bi te, nakoka. Mais nga mo nayebi ke eloko so naosala yango esalaka nga mpasi. Mais fo nasala yango kaka mpona naluka oyo naza ngo mposa. Eyebi te ke motu nyonso soki poto abonga. Eza na bato babonga na Kisasa, bakoma mpe na mabongo ebele na Kisasa. Eza motu mosusu akendaka na poto, asala 25 ans nde maître malobi aza na eloko te na poto, ye mosusu asingo basket. Donc eza kaka mosala. Ndeti nga na mosala nanga, nalingaki ke nafuta niongo ya miso nde babaka ke. Ofuta niongo ya miso. Ya poto. Ya poto kaka. Mais grâce ya mosala nanga, kokima na poto, je pas ça. Donc kokima na poto, na okima te, au moins ke nakie kotikala. Ok, wera so natiki yo, donc on est foutu yo. So namoni ke ntan na ngai yango ekomi ke ekomi stop. Nati kobina, naoyesa. Abenga bien, voilà. Nde eza boye, nakomi stop, nasala foyer na famille na ngai. C'est ça. Voilà, c'est ça. Kokima ezango eloko te, bato bakima na poto bana eloko te. C'est ça, en tout cas c'est bien. Normalement moto soko obina, kokimi na poto, normalement faut tika stop. C'est ça. Obinaka soki te na baTikTok, osalaka so eloko te, mais yo okimi na poto, obinaka. Bongo yaya ozwa ozemo kozwa. Bongo zemo kozwa. En tout cas là, vraiment, je vous encourage, vous avez vraiment une bonne idée. Oh, bandeko baolanda biso, baapprécie yango makasi mpo namona même madame Linda lelo aza mwasi ya libala, po te ekomela ye nsima ndako, akeye azongi, akeye azongi. Na États-Unis. États-Unis. États-Unis, moi de Chicago, na yamba bakei. Babisous. Linda, c'est bon. En tout cas, place ozali, donc fana na ngwende na yo, motema ya Papi Kakol, c'est bondo ya machine. Merci. Très bien. Ndeti awa na Adidas Arena, bozali nde na loge, azorenforce bango, fo bobina mpenza boye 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 boye, donc omonaka aza na bango. Pour dire que relève eza vraiment. Mais oui, yango wana, c'est ça l'amour. Bino mpe boye, bozo continuer toujours mosala. Yango wana. Tozwa nanu Ujana. Ujana, bonjour et bon dimanche. Merci, bonjour. En tout cas, nasepeli koyamba na émission. Eza première fois toyamba, mais eza mbala suka te, nayebi que ba émission eza ebele to bano yamba yamba. Ujana. Donc ekozala toujours mbasuka te. En tout cas, merci beaucoup. Donc babi ozokamula luketo wana, secret eza nini? Luketo wana ozokamula kamula ngo, okanga singa na luketo. Nga maloba na ngai ezala toujours na luketo, mpe eza toujours na mosala. Maloba na ngai mingi te, mpe nakoka koloba te. Eza don na ngai te, nga don na ngai eza mosala. Okanga singa to bakata luketo? Okangela ngo nini? Mpo babike bino badanseuse bakataka bino mwa banzoloko, mwa basinga na luketo, mpo lere ozokamula luketo mpenza ezobaluka. So oza na don nango te. Oluka nde okoma ti na baposition wana. Mais nga sikoyo banga nabotama, nabima mama na nga, nabimaka normal. Nde mpe nakoma osala babulo na nga, nde mpe nakoma ti na baniveau eza ke nakende Paris, nazonga, nakende, nazonga. Danseuse du roi de la forêt. Ok, ozongi deux fois. Okimi te. Ntango oza mpe vraiment le roi de la forêt, c'est que ezala sière. Mpe na esili te. Na esili te. Te na esili te. Merci beaucoup, merci en tout cas. En tout cas, merci beaucoup. Félicitations à Werrason et merci à Dr Pichou. Ah, donc, na poto na mikili. En tout cas, merci beaucoup pour nous. On a vraiment bah, danser, bah, répondre kitoko, maître Mahoma Dieu, c'est répondre kitoko. Donc, et là, ça que, bo yende musala. Donc, voilà. Balotelli, bonjour ma chérie, bon dimanche. Merci, toi aussi. Merci beaucoup en tout cas. Namoni Papa Guy bon c'est image wana ya concert Adidas Arena. En tout cas, niveau bo pesi makambo, babi pesa makambo zo makambo. Biso toya mosala, toyaka mosala. Pas big boss le roi de la forêt, soki mosala te vraiment maître Mama Majesté Azana akolakisa yo malembe. Biso toyeba pe te na nzela maître Mao lelo Balotelli pa ayebani. Yes, so oyaka na ndeni na maison mère. Muta memaka yo po oyebi ke non, il faut qu'on se le dise, hein, s'il vous plaît. Bato baolanda biso za bato ebele babangaka po kota maison mère. Omona oloba maison mère wana babetaka 12 maison mère wana, surtout ba danseuse ebele nga nayebela bango ba orchestre mosusu bamonaka bino bo bazo envier bino, mais po bapusana babangaka. Nayebi te maître Mao Majesté moto ane gentil ebele boye so bango wana baba yo yaka kota ndeni. Baloteli loba nanu ape nga na korépondre. Vraiment nakotaka vraiment parce que ezalaki ngonga na nga nde ebetaki. Merci. Ngonga nga vraiment ebetaki, malgré tout na ndako bino na nga. Mais nde bako bino bato bayebaka nga te Baloteli. Nzambe ayaki obeta ngonga na nga ma 12 heures juste. Ah ben non, yo faut le roi de la forêt azwa yo. Faut mama Majesté mpenza cadre lisusu. Nde na remercier lisusu Nzambe nde apusanga pembeni ya papa oyo asusi ya bana. Le grand formateur. Ambassadeur de la paix. Formé lelo Baloteli. Si bato bayeba lelo Baloteli lelo na grâce ya le roi de la forêt. Très bien. En tout cas, c'est bien dit. Merci beaucoup. Alors, tozongela na Mao Majesta. Olobi eloko moko eza très important. Okobakisa par rapport ya ndenge badanseuse bayaka, ndenge oyambaka bango, ebele babangaka nanu, je sais pas. Te, babangaka mosu, babanga grandeur ya orchestre. Kombo wana kaka. Kombo wana, et puis mosusu mama leki nene na tata leki nene, bamama kulutu na bacamarade bazobangisa ye. Yongokende maison mère, mama na ngai ye kuna kiso eza kuna yoma te moto asoka mati na podium, mais tongo tongo na église natondi yo kolo, oh mais yo yaka mpo luka mosana. Mama na biso lika moko osilisi classe, oke université. Na université na batangisaka biso na première préparatoire, omona baotanga biso logique. Logique yango oyebi ke mutu nyonso tu aza na baprière ne baprofesseur batangisaka bato na banini. Osilisi classe, olingi oluka compagnie place moko boye, bayebisi yo ka bacamarade mosusu ayebisi yo te kokende na compagnie wana te, kuna mama na moto okokufa. Ofandi, omoke kota ata na boulangerie moko boye, boulangerie wana mama na moto. Yebisanga sikoyo, okende wapi? So omoni bamoko ofandi, okoma mpe chômeur, ekomaka malika lokilanga obongosi mwa likabo mpo mosusu asilisi classe mais azobanga. Omona akoma teka tedi na coin, aobanga. Mais na sevene mpenza, même ata bato bakolimbisanga, même ata na bacompagnie mosusu wa biso na kotanga bakomo te mpona publicité ya minene minene, ta mosusu gestionnaire akoza mpe gestionnaire, azobanga mpo nini? Mama leki alobaki, tata mwasi alobaki, yango nga alinga bato bautaka bamboka sitama bakanisa babangaka te. Donc alinga ya mpena mama bende mpena abi oyo mwana nga Nzambe aza kokende mpasi akei wana bane abandaki nde kaka na lipela moko, lobi akomi na bibi, abandaki nde kaka na boudin moko, lobi kuna charcuterie, oyoka aza na kisi te parce que bapesi ye, alakeli epa Nzambe na ye bani bani. Yamoni bana oyo baza awa, so abengi bana oyo bato bakolimisana na palais, eza ka façon. Donc badanse bazali Baloteli, omoi loketu tracteur, ndenge omoni ujana ya Malemba tane la rose déjà azali ye kutu fleur la rose. Donc eza déjà oyo ekomama, ese ekomama, bakozala mpe bagrand bato. Okoba soki esengi ke lelo ambassadeur de la paix Igwe de roi de la forêt, bamikanda eza ebima wana, bapesi bango bebeta mpenza, ake kobina emo olobi na ntongo mosala, ake kobina mpo basilisa baklasse na bango. Moto akosa yo te soki bazalaki babulufa, mais ine efongwama te, olanda bamosusu bagospel efongwama te. Donc voilà, donc ngo banini ke bamosusu balingaka baya, ata alinga akende okota na baorchestre mosusu mpo basite le nom. Omolobi alemba ayebi yango bien, porte parole ya Marie Paul. Donc baya na bango, la porte est grande. Mais baya na bango, baya prière na yo. Kisi no eza nini? Soko osambelaka epa marabu, ke epa marabu. Ah bon? Soki oza moto ya basango, ke epa sango. Soki osambela pa pasteur na église moko. Osala na makambo na yo, mais soki oye mpenza bikota kota. Wana mpenza omoni yaka ozokota kaka na porte. Mbota pamba ya mao machesa yo kozwa. Yo moko kaka olingi omata kaka boye ma nde moko otaka masina i nazolenga makolo esala nga pasi natuni outaki wapi? Eka amona nanu Wera le roi de la forêt te, Igwe le roi de la forêt amonaka ete papa na exaucé na Gladi. Sikoyo aye aosolaka na biso, aosola mpe na bandeko na ye. Omoka Igwe akota même na rep en coulisse, afandi omoi ye moko oyo yango yeyo nakoma olenga oyo mona osaka test elobi. Oh, mais petit, okoma moko aventurier bo te, nosaka test elobi, parce que biso so ngoya moto te, fo ayeba yango eza koyoka soni te. Il faut affiche na yo ezala moko mpe na affiche na yo, donc na photo passeport il faut pesa yango. Tosali yo mokanda, donc apiti mozongo azali secrétaire, katakata azali, donc toza na bureau mobimba. Papier na yo moko etikali epa na nga, papier na yo moko bapesi yo, papier moko ekoti mpenza na bureau oyo mpo olakisa mpenza ke ayaki. Et puis eyo ozotambola, basoda mpe bakangaka te na danseuse eloni, ezelakisa papier, banumero ya badirecteur ezali oyo yango ezali, bakobenga moto moko te wana danseuse na biso botia nini. Et puis bapapier nyonso oyo ezalaka signé par ministre ya culture et art. Voilà, mais eza na eloko moko, maître Mao Majesta, baparent ebele à l'époque, hein, jadis, bazalaki soki mwana.